Bah bonsoir, bah bonsoir, bah bonjour, ça dépend kaka ya l'air oyo ozolandela vidéo nangai itri da Vérité TV. Na pesi bambote nange bele na sponsor nangai Mati Makanzu Toko. Balobi Mati Makanzu Toko jeune moko oya sololaka kitoko makasi. Jeune oya lembisela na ye itri da Vérité TV maboko. Mati Makanzu Toko balobi Mati Makanzu Toko ataka valable na pesi bambote na kati États-Unis bisiko zali ya yo ngwana papa. Bambote nanga na fwa na biso ya Noël Indiama na kati États-Unis na peso bambote na pesi mbote nanga na associé nanga babi associé ya Itrida TV Ginette Tumba na kati ya Canada ya yo ya ngwana bambote bele na bosani te Minouche Kizodisa na Afrique du Sud na Cape Town bambote no ya ngwana makopi na bosani isusu te Ornella Ngwaba na kati États-Unis. Ornella Ngwaba ma copine balobi Ornella Ngwaba en tout cas merci beaucoup pour la conseil na yo ba partage na yo en tout cas ezo sala kitoko makasi na peso ba mbote bele ma copine na bosani te balobi David Masamba mwana Lunda Tongo balobi David Masamba na kati États-Unis ba mbote no yango na papa na bosani susu te Yano de Jésus balobi fwa na biso Yannick de Jésus na kati États-Unis. Mobala bata mama Nicole na pesi mino bambote bele merci na ndenge ozo soutenir chaîne oyo merci na ba partage en tout cas ezo sala kitoko makasi nzambe na lola apambola bino mama bébé na kati ya Brésil mama bébé Tomo na pesi bambote bele merci pour na ba partage no ba commentaire na yo en tout cas ezo sala vraiment kitoko makasi bo continuer toujours ko partager nzambe na lola apambola bino merci bambote bele pe na babone na nga nyonso batu nyonso o bazolanda vidéo nanga ba o nyonso tout bozo tia ba j'aime ba commentaire bozo partager en tout cas bo continuer toujours ko partager nzambe na lolo ozanga te ko pambola bino ceux qui sa première fois na yo olandanga bo s'abonner vraiment massivement en tout cas et ça là kitoko makasi bo partager vidéo en tout cas nzambe na lola akopambola bino bande ko kande na lobaka ngana yaka pona ofinga te awa na yaka pona obeta ba histoire vrai ba histoire ezali vrai pona osunga kaka na kati ya communauté na biso congolais en tout cas et ça la kitoko makasi yo pe mutu o moni kozana lisolo numéro na ngi za ka fichier wana osepeli to partager lisolo no pona kopesa na kaka ba conseil ba idée en tout cas ezala malamu numéro eza fichier wana obengi okozwanga opesi lisolo na yo en tout cas to obeta yango pona osunga kaka bandeko na biso mususu bande kolo na epona obete bino lisolo mo boye lisolo eza vraiment mulai te ndeko na biso moi si flore abenga bitre da beta lisolo nanga aza vraiment na posa ya conseil alobi na za na posa conseil po na vandi na raisonner bon na ebite so na zo raisonner mabe wana mama flore nda lobi arbitre da na ebite so na zo raisonner vraiment mabe excusez na boy na salelo mo boye tom susu ya mabe yango na ningi na yeba na conseil est-ce que ngam nazo raisonner mabe to eza na kaka normal ekoza na ngo pe bon bande ko na bandi li solo mama flore abenga lobi tri danga na za na kati ya France abina on sala déjà 5 ans en France naza na ndaku na nga dibala na mbai na kutu to vanda déjà to boti bana pe misatu mais to cho bala na biso kala mingi te awawa kaka na 2021 o to sala mariage to vanda na biso bien na bana biso misatu mais problème nangeza avant na ya poto avant peto kuta na mobile nanga o nazala na mobile mo déjà na kin oyo ke abotanga ena nazala na classe wana nazala na ba âge moko ya ba 18 ans nazala na ba âge ya 18 ans déjà na bota na kataka classe na bota mwana nga lelo azana âge ya 20 ans nga nazala ba air wana na bota kana nazala na 18 na bota mwana nga na 18 ans lelo mwana ngo siko akokisi 20 ans mwana nga kombo na ye divine alobi ya na bota mwana na ya nazwaka zembe mwana na nga wana ka ndenge ezalaka bafame mobali baye pa na biso ka nde ezala basolo mwa keke kaze ka nde ezala bapesi basoloni nakenda pa bake otika nga pa babokilo me mobali na nga pa azala na ndako mais papa bokilo alinga te na kemba mwa pa mobali alinga na vanda kaka kuna donc mpona papa bokilo alinga te na kependa pa mobali alinga ka na azala kaka kuna o na koke pa mobali te tovanda mobali pa komika lelo papa na ozo si nanga loto ke matanga to ke fete papa bokilo pe a mwinka bongo eleki a comprendre bano bakomi kokosa
ndalobi sava na moni koza na posa mwasi na yo oleko yaka lelo fete lobi matanga zwaka mwasi na yo bokende bovanda alobi nde nakenda pe pa mobile nanga tokomi kovanda tokomi ovanda bima mobile nanga aza na bakarater moko oyo keno bamibalo baza makasi zuwa donc kobeta alinga te osolisa mutu atala o te kozala na bakamarade te voire même ntina bandeko na ye donc azalaki vraiment bongo nayebi te so ezalaki ya mvutima so peka lolenge nzambe asalela bato wana vraiment en tout cas nayebi te abi tovanda ze mpe okoma monene na boti na boti mwana na ngai mama biso ayebisa nga na papa na biso bayebi ke non ndenge boti boye okende libala te donc ozobota kaka moko ozobima na hôpital fo ozonga ana ndako po ezalaki accident na boyo okende kuni okoma bota mwana ya liboso ya mibale okoma obota ikoma nango libala malamu ozonga tia kwa kobala yo après bokontinue vie na bino me mokolo kaka oyo ozobima na hôpital ozonga mama na ndako bon nayebisaki mpe ye lokwa mpe abalanga mpe te bon na pe na choix pe te eza décision baparent bazwaki mpo ezalaki mpe libala ta baninga te ezalaki kaka zemi moko pe na bimi hôpital pe nazongi mpa na biso bamama mpe bayaki bazwinga na ye mo mpe mobala mo mpe azalaki bazwinga mpe nazongi abi bandeko na opesa kaka mo badetail oyo moke wana mama Flore ndalobi abi na opesa kaka badetail oyo mpo bocomprendre lisolo ndenge bandela na place oyo bit mpenza ninga napesi lisolo mpona senga conseil yango na bandi mpo bocomprendre ya mama Flore alobi bongo alobi pe bayozwanga mpe tobimi na biso mpe tokende na biso mpe na ndako nazongi mpa na biso navandaka akoma oyo otala mwani wana alobi no nazalaka mpa na bango mpa bamama bokilo abi mama natikalaka kolinganga vraiment te mama nazalaki motema moko nayebi te donc so mwana nasombelinga eloko donc omona mokolo wana donc imere ne ezala bien tavers yo abi mpo mama ngo abandaki koteka mama bokilo nanga bandaki naye koteka omonka nde ezala baligablo ateka mo bamiliki na ye basukali bafari bamikate na ye asalaka sikoyo mobali na ngai ye azalaki na depo na ye ya masanga eza wana abi na boyi nanga kaka kotanga esika ezali eza ye depo moko eyebani eza na bar eyebani wana eza na yolo alobi ezalaki chaque fin de mois nde ezalaka mwana aza na mwa depo mwa mbongo emonana nango mama paza na mwa ligablo na ye ateka mwa basukali bani bamikate na asalaka chaque fin du mois omona mama ta mwana omona akaniseli mama na ye mwa farine mwa sukali mwa miliki mpo mama arenforce mombongo na ye ezala ye bongo mais mobali nanga sikoyo ayo otanga zemi na ye okóma na zemi donc akomeli na mwa charge talaka azemi fo kipe mwasi obongisa mpe kobotama mwana ezala bongo donc oleke nda bandeki kopesa mama ta mosusu farine miliki sukali mpo mama renforce mombongo ezala lisu bongo te donc ekomaki no ta mosusu fin du mois bomona asali kaka ta mosusu farine bena mwa sukali apesi mama ta mosusu huile bena mwa miliki apesi mama sikoyo bonga bandeki kosepela te mama amonaki yango mabe c'est comme si ngai Flore na ye obebisele makambo na ye nde ezalaka kaka mpo nazwa mpe mwa temps mpo balibere nga nakepa mobali navanda ye mpenza wana mo bakelke mois nde ezalanga mobali ta mosusu ye bomona asombeli omela mba mwa lipapa mobali nanga asalanga makado mo ya chaînette ya quartier abi mama natalanga na lisu boka mabe olata lipapa sika donc azomona c'est comme si mwana azodepense vraiment makasi mais na bande nanga mpe kokipe mpe te naomonaka oyo kaka maabokilo ka nde baloba okutaka na maabokilo ya mabe kaka mama no mona na zemi ko tutanga bapondu bana basi ba ozala wana ta msolo banaka oyo fo tuta pondu yo ye libale boba oyeba misala na onde ni omona ta msolo mama na koka te fo tuta kaka pondu me bana ba vanzi wana donc eyaki oleka bongo ba rapport musupe na nene mpe kopesa mobali te bon ti na yo longwa nga mpe na kompa mobali mpe tovandaka na boti mpe nazongi pa na biso nazongi pa biso mwana kokisi 2 mois po mwana nga bandi malade bandeko mwana nga banda maladi moko abela wana ezalaka liwa vie de prière kaka toke ba hôpital ba pédiatre ba nini asali nyonso mwana nga maladi esila te lokwa kindoki talaka nga pe wana azali na nga na mwana moki don naomonaka nzambe mwana wana boti ndeko bota yango ezabu na buti na lala te mwana lelaka kaka mwana maladi ti eyosa mama biso utakomaki no aotika nga yo lala omona zwi mwana ye aki ala ne ponga na lala taka mwana nkasi funa lala abiti eyosa ki mama biso bi ofu ba prière to koma ko ki ba prière to na pasteur na biso mo balandela biso ba prière pasteur en famille disons to yaka to sambelaka
pasteur soto osambela ka nzambe atalisaki kaka mwana oyo ndenge eza boye eza enveloppe apamba na kati mukande eza te donc elakisi ke bomona kaka nzoto apamba mais esprit déjà eza quelque part nzambe azotalisa ke batie na mutala kata déjà batumba ye mbeka mama bokilo alobaka abongo famille mobali mama bokilo nazobundisa babilo moka ya bongo alobaka kaka na meki pe kokepe na baplace mosusu mpona osambela ka ndenge oyebi kasi oza na problème okokoma kosambela mata na nzela ozokipe te donc okomi kaka kosambela mpo ozoluka solution epa nzambe donc même prophétie baloba nanga kaka oza na mwana oyo batie na motala kata mama bokilo babilo mama bofamille mobali na yo nzambe na kota bapuyaka makasi wabi moko mosusu tolamuka na ntongo famille pa biso nde tozalaka papa mama na bandeko na ngai awabi tolamuka mama na décision mpo tomona trop c'est trop mwana wa abotami aza innocente ayebi eloko te ayebi lisumu te koma mwana kobanda osufri na maladi awabi jour yango ezalaka nde jour nzambe akitaka asala délivrance place namona nzambe existaka wabi mama fleur wabi nga nde naza boye na ndimaka nzambe nayebi ke nzambe exista mpo namona nzambe asalelanga ya minene alobi itrida tosambela pinda bapriya wa délivrance tokenda tozwa molimo mwana bisika ezalaki tozongisi enveloppe wana ezalaki ya pamba tozwi mukanda tozongisi na kati donc tosambela kasi wana baprophétie nde nzambe ande kopesa biso donc tozwa mukanda wana esika ezali oyo batiango likolo ya mutala kata mpo batumba yango tozwi mukanda tozongisa wana kati ya enveloppe donc tosambela jongo tosambela tosambela mpe mama biso alobi ke non sikoyo ndenge eza boye tokende na nini oyo tokende na hôpital tokenda na hôpital mo mpe ya munene mpe bandeko toke kuna mwana maladi emonani batraita mwana kaka donc bandaka les jours oyo tosambelaka tobima na ndako po toke hôpital nde ezala mwana vanda 5 minutes te azala na baréaction mobebe donc maladi moyena tanga nani kotanga koma maladi yango te donc ti tokende kutu na mutuka tomati nazoyebisa mama na babi baminiti eleki ebele towumela nde ti tokomi beno babi bosuku na hôpital nango tokesani tokelo bantike tozonga na biso ndako mama mpo aza na yebi elo mo te kimia boye mama wabi te tokende kaka mpe toke kuna basali baexamen ko mpe kuna ezala mbongono kaka basali baexamen mpona miniti wana mpe nyonso bakisi nyonso donc kaka nde nazoloba boye ti kaka nde tobimaka wana nde tozonga mwana nanga tika kosala sur réaction malade ya banda kosala te tozongi mpe topesi ka banzambe merci wana bakisi mpe kaka bon loka munganga deisa pesa ya bakisi tozomisa kaka bakisi ti lelo wana nde mwana nga na age ya 20 ans akomi nango akoma na kimia apres sikoyo yo oleka nango mobali mpe akonsina kaka akoya kotala mwana mobali nanga azalaki zuwa alinga te nazala na bakamarade soki bookende na nzela moto atali yo nde ezalaka moto mosu akootala oboye ta mosu amoni ta mosu bokokani na mwa moto afixe o regard tali mobali nanga nda odinga bongo te moto atali o te moto asolisa o te o camarade na kabwana bakamarade nyonso oba na classe na biso o bato ya quartier na kabwana na bango mpo soki neti naza na camarade na amo soki aye wana mpenza azalaka camarade oyo famille eyebi donc soki aye wana mobali nanga alingi te oyo ayelaka nini masoyo nini ayelanga seki ayelanga ka masoyo ya mibali akoma kosala ko baréaction mo ya mabe liboso ya camarade nanga te camarade nanga aremaka abi yaya namoni ka malamu tokontinue eza te tokata mpo namona so na ye mobali no asepelaka te flore malamu tozala kaka mosika na telefone na bosani te na ninki be ozala pe na kimia na mobali no oleki na yaka biso na kei bino boswanaka en tout cas esala bien te malamu tozala kaka na bon na kabwana bakamarade abi mobali nanga soki aye wana akovanda ti butu pa kende problème vraiment c'est comme si soko nisa kei so pa ndeko kozenya kuza mibali so pe ndeni wana nde na yebi abi mobali nanga moko mosusu ezalaki compression so pe compression nini mama banda kobetanga na lupango na biso wana papa nanga na mama nanga na kati ya ndaka bandi kobetanga souvent ezalaki soki obetanga otalaka mobali mpona otaso na gange epa na biso bapapa biso baosika bandolo bani esali soni omonaka kimwasi ozoprotege kaka omona to mosusu ogange eza tuma kofi ezokota mpe na bambata me omona ozokanga kaka motema kaka sikoyo ye azokomprendre teke ngai nazokanga motema mpona nazoboya balobele mabe bagangela ye donc ye azomona c'est comme si yuma babilo moko abongo epuis azali na facilité ya osenga pardon
donc ya ko salo mabele lo ba osengo pardon salo mabele lo ba sengo pardon to ne ko bi bongo luka pe na mesene ni na ndo muna ga ne normal abi mo ko mususu boyo mama biso ebisinga ki non futu ki n'église po bango bazana ba ta catholique biso to biso ba ta réveil ye ebisingo oko ki n'église te ko ke église na te soko ke giso ko mona yo no za fo sembe na catholique ngabi ngana osembe na catholique te ngana chika na ko sembe la ko sembe swingo ke église na catholique ko ke église na mama binote na mono ke exto na mono ke église na mona ngana bi siko nga mama lo bito ke n'église na mambo nzamba sale ngala mwana nga yo so banga ke na ke n'église te na mona ke ga loka mutu bien te na ke na église ok ye aya kala ndela comporte pa ke na ke église lobi na okandeza la yo tala mwana bo sister bino pe ko sola ok pousser na moi coin mo be pa kende mama amemanga na coin mo ba tout tangai fleur bien tout tangai wa kanga tina se ba to tonda pour place ngo ya ndeti moi arrêt de bus les la moi pour ba ba transport wana alo ba betinga mana ko ina mabele soni ok muta mona ki voisine biso mona ki ayo yebisa mama biso mama na moni fleur kuna bazo beta pa mobali ne akwese na mabe ba to batonje anga na yebwe na zongi siko kwa yake mama zozela kinga na obetela yake no boye na betele na popo pe kama bele na vantika kima lokali kamwe utite ya lobi na nga yo ucho tika mbani no ucho tika siko ni ovandi wo koloba tinga ona lobani po amiza tabi yo ucho ko mono kuna te wa ucho ko beto kuna na sewe bisko esalenga ne shima mawa na bandisi ko piwe sa mama nga na bia yebo po mama pe déjà ebe ba comportement na ngalo bi poka to kende église mukwana internet ke église bo na bo mama biso tuka sike makasa bi ya bali otelo moko te ya zo mwanda botusi o mwana o moko akomo mwana minani ba kabeli yo kado akomo mwana opinza kibala ok n'église te na Saint-Sini abali aza suka abali bonga mimona ba catholique ako pexo église na Saint-Sini mama biso masika makashi lobi na ngazo ya ma décision ake ko luka mbani nanga tina musala pasa wanda ko teka na dépôt ake luki na dépôt kuna na ndenge kaka sola na bi papa église batulo ba komi ko sambela mutu no so lukelo nga nzambe mwana o malade abela beto tango na hôpital susu ya kite o aminene o nzamba sale aliyo kelo bana mwasi no ki asambela te ake n'église ona mobali to ake n'église ona ngai donc yozo pekisa mwana sambela te na monso ko bali ezala matate c'est que biso tana ndako na to banduyete mama biso kanda lobeni ka bongo pa silika ki vraiment abi comment yo robeta mwana na côté na bango na quartier na bango e bato ba mona ba ko yebisa mo tekeza bien teza soni obeteka po bokenda ke église na epe zoba mwana ngo fleur zoba ayepa la apopoli mabela vandi mama biso mas dobeke makasa sikaki mama biso masike makasa après yepe amoni bonga take mobali ola bomba na yata ndezalaka mama bokilo lobelo pour sala mabeti ako bomba na yepe ka atiki bongo eleka take mobali yepe kamata ke yebisa mama na bango mama ba fleur ayaki kuna na dépôt nanga ayo ko finga ngai ko gangela ngai alobi makama bombi ke na beta ki fleur wana bombi alobi ka ke mama ba fleur ayaki kuna ayo ko gangela ngai ko finga ngai bande ko bolimbisa abe ayo ko gangela ngai ko finga ngai boye mama na bon pe le quoi déjà lingai ni ngai te amoni on pino occasion aki ko gangela kwani lobi na ngokaka na vani na ndako mama biso pas aleta ke prière wana mama ba fleur akende prière fleur ba tikali mo na ndako avai ne ka na veranda bona bébé na ala mona ka ma bo kilo na ye na musika da banchi koloba mama bino bandi ndenge nini ake ko finga mwana nanga ake ko ganga mwana nge sika musale ye bitike sika musale azana ba gangela mwana ngate yango libalo ngala ningango te kufa pe kaka ko kenda ka so pa mwana ngai te so ki mbonga mwana nga mona bando ya ko tika ko kenda ka susu kuna te na ningi te na mwana nga tika mwana nga adoka loba vreme bele meloko ye langa ja onde ko loba mini zaleka na ningi subalote atotoka bwana so ki mbonga mwana ye moka bando te abando ya tika ka mwana ngana ke na isu kuna te alanga jini zaleka bongo ok na répondre que peut-être pour ma kilo na répondre ete na tike ka lobelo ba ki ba voisin pe ba yoki lisusu apa ina vai na ngana lobelo te ba voisin sko ona lobelo ba voisin moto message to kuma lo kwa famille
to mesana mama ka to kuma ma famille mama yeba yebise mama bokilo na ucha bokilo mwana ucha mama ndenga alobe alingi sudi bala tido balobi mambu nyonso mama biso ayo ko tuna ngalobi mama bokilo na lobe boyeboy nga na yebise ya aucha alobi pona mona moyo bombezate po déjà ba yebise ki de makamno so moyo bombezate na yebise ça va siko mobali no ake koloba makambu kuno nga na kende koloba ni est-ce que nga na kende ko finga na so ine na ndenga bien mobali no pe na mona amaele te donc yeli kamunya so ndoke sa mama bokilo nga na solo like na yepo asala ki mabe na ki ko solo mais ya juste makamwa ke sa mama do papa isa moto OK pour mizate yo leka jour eleki ba jour be mobali na nga yo siko kotala mwana kandinga ya kotala po ya sala ya bongo mo bakanda sala ke no ba jour na wande ko ya ta po jour ayeki ko ya kandi za la kaka ye wana ayo tala mwana to vani na biso poto so la kaka ale compression siko na ki kanda ndenge mabo kilongo yaki nande ya mimile mabo kilongo makambo pisi kaka kanda mo compression mo ibanzi wana bandeko mobali na nga bandi ko beta nkana lupango na biso bandi ko beta makofi abandi ko beta nga makofi ko beta mna ko beta na okanga kama kelele chi mama biso na papa biso bayuki ka uka atuzo bomba ka olila bayuki kaka bayuki bongo eseke baye balamuki babimba kuchi pele di kofi ne na nzoto nanga papa biso abimi papa sika makasi anjo lubani yo zandenge nini oyo senga nga ba pardon anadimbisu ozo beta mwana nga na kata lupangu nanga ezo o manke nga respect donc soko ozaki na respect nango ko osama mbote ndo sala ngo libanda kuna na yepe mutabomba kayo ekoki te do moni ko déborder ale okomi ko sala ngo ti awa nga na kata ndako na lali ozo beta mwana nga na combien no oyo peso balaki abi papa biso penda silika makasa lobela kai eyo sala ke papa yebisa partir lelo ndengo chema kono lelo aya suka ngwana ko chaka suma kono ate soko ngotala mwana no mwasi no amemela ko mwana la kwenkuna bosuka na kwenkuna botali mwana yo na mono pe suto yo senga pardon ko yaka suna ndako na to papa limbisanga excusez bandeko na mono pe susute oya osenga pardon donc soko za posa mwana na yo suka kana kwenkuna ko yaka lisuna lupangu na ngate wana papa biso alobinebo yo leka na ngwana pe abanda pe ko ya isusu te nande pe to ya roka bwana bongo donc ko kabana pe nda bongo neto yo kabana ali neto kabani wana ba veni na bango na biso to ya biso ka pembe to ya mamusika te au moins quand ba la nord na sud donc to ya bongo to ya mamusika te donc il y a des fois soit balinga ke wenze na bango il faut les kaka côté na biso wana donc to monana abi yo sala bongo to yo kabona donc okipe mwana ebika ba mibali pe ba africaine za la sobo yo bokabwani pa kipe mwana ko kipe mwana ngoma passe donc comme yo falo nde to landaka na sima babilo ko ampenga na ndako ko ngote mais tito kabona bongo mama bokilo na bande ezaki suwe na enda piola na mnoko ko yakenda suko za mwana te ngamona ndo pesa mwana ngamona ndo sala article pe osala ngote bichi to kabona lolo mwana nga to kabona mwana ana na 2 ans lolo mwana nga sali 20 ans lolo mwana nga sali 20 ans donc 18 ans na soto tikala mwana te mais tozala pembeni batikala ko ya kotala mwana te bi problème na nga pese ye bana yango wana batikala ko ya kotala mwana te babande ko leka mama no mona oleka mwana wana oleka ba moni pa mwana nga ba atambote ndeti kuta yebiete ba semeki na nga ya basi na ya mibali bande ko leka to ande ko kuta na ba bokuta njabo leka loka problème mobali kuta yaka kututa kipa mwana tie batika vraiment mwana muko musuga mfana nga monika kelekele ki gamfana nga bite ake bakuta na mobali na nga na nzela banda okuta ne souvent mi poza nzela donc to le cannabis onyo to kuta na mingi bakuta na mobali na nga yesu mobali na nga lobi yo ata boza ba problème ndenge ni na mwasi na yo yeba mwana za mwana keke so soki oloba mwasi za mabe mwasi aloba ke yo za mabe mwana za mwana atoza ni loko yo tikela mwana ana te mais il faut que ndaka mwana na mwana ko c'est important le lozo négliger mwana wana mais lobi peut-être au luka place a komi et comme le passe abi grand frère nga banda oyebise ka bon so ba kuta mpe na grand frère na mona
grand frère nanga yo tu nanga Flore mobali no yeke otala mwana ote tokutene donc chaque fois bando okutana ye abando oyebisanga siko mona yo vefe ayaki otala mwana te makambo nga na oyebisa to mona ka bavantira nazo yebiseka ya kotala mwana nazo yebiseka aboma yaka kaka te ayaka na ye te eyo sila donc na yo ovanda na mpe nakomi kobundabunda bandeko kutu na suka wana va tokabwana na bosani nazongi masima abi na suka wana va bakabwana vraimen komaki ya te abi koma ye ndenge nini soki alingaki ezwa mbonga mwana il faut babima na ye mobali ani babima na ye basalaka mpo babima na ye mpo apesi mbonga mwana abi na banda kosala yango frère abi na banda ye kosala yango so nake nasalaka moko mosu na moni yango eleki na abi papa yo mpo pesa mbonga mwana foka nga na tobima oyo so mpo boyi na opesa otengana bi yango mwana yango zemi na koselaka yo to aza vraiment mwana no osalanga makambo lokola mwana yango aza mwana mutu mosusu yo kutinga na ye ale ozosunga nga nde fo osakana nanga bongo fo bima nanga mpo sunga nga maza mwana oyo yo soko boyi na opesa mbonga mwana te nga na abi ekomi boye abi jour mosusu kuta sopelanga so enelongi nangi nda osenga ye mbonga mwana na ndako na ye asopelanga nazala pe na mwana na maboko asopelanga so enelongi mpo na osenge mbonga mwana jour aona wakaka pasi bandeko nazo na ndako nasalaka fièvre na raisonné trop nga na abi nzambe okani kobota ngo nde sisa bato valeur mpo na boti so ya monoko na ntongo eke kosopelanga mpo na mwana oyo yo okipeta soni mwana okipeta mwana ngo soni te na maboko ke atazani mwana moke me omona kaka mwa motema moko nakosala boye te mosali pwa obakeninga soni na lela mais loka pe nazala oteka te nazala pe mwana moke na nde pe oboya napesa bapanga nanga charge mari papa biso pa ndeni kosupporte mwana na ndo omonaka te fa supporte mwana na ye na nde kaka kokende nde ekoma ekena so olingi oke kuna il faut bosala na ye rapport pa peso mbonga mwana nasala yango me mokola suka oyo tokabwana vraimen mpo tokabwana na ye kozwa décision nga na yebisi epesaka mbonga mwana oyo tosala longola bilamba nga na yebisi en tout cas lelo na olongola te fo pesanga mbongo oyo ya mwana oyo so mpo longo te na opeso mpe mbonga mwana te nga na bi mwana oyo yo nga na bi programme eza te loka kopesa mbonga mwana te suka na nga lelo na te makolo awa mukolo yo komona nga na te makolo awa en tout cas nayebi te na préféré na pasi na liwa nyonso eyelanga en tout cas na vanda nga moko na mwana wana na otika suko yo sengo mwana te nayebisi me loba mwana o zemi o ezala ya yo to satinga na koso mais soka za makila na yo papa tozaka awa abi langage na esaka ya ngwana après bo yoka mobile yango lobi kende na nsoko kende kutu ndeza boye nazolia likelemba mo boye nazolia mbongo ebelo ko rate nga na yebisi na bi papa lia likelemba ba million zwa mbongo sala oyo moni ko sala kende liboso na za problème na ote yo zwa mbongo wana lia kende liboso sala soko sala ni yo ka yo mtoza mbongo ebele nga na peso ntoto pona mbongo likelemba zwa sala oyo sala mais loba ke mwana na za mwana ote soka za mwana yo mukolo ezali abi na esaka ekabona bimi na oyo nzela abi etravailler nga do na ndima te na komi o réseau jusqu'au mobalo nda banda oninga kuna ndo boya malobo nyonso abanda kolobela nga na makambo ko musala nga na bi te mutu vraiment changeaka mutu abalukaka nga na bi openda mutu changeaka mutu abalukaka do banda leke nga na vanda kina na kanga mutema na yebisa même pas na mama pona omona no eza bêtise ke okenda basala ko papa piso monga mwana na bombela mama na yebisa pe mamelo oti na vanda na tika na choc mona otala classe ekatani na BBC vi na nga bandeko ezalaki pasi mama Flore abi ezalaki pasi mpo na ngai alobi a partir wana nde na ye kozwa siko courage abi na ye ozwa courage na koma koteka mama Flore abi nini onga na teki te alobi na teki nini te onga na teki abi na teki malewa bomoni bisika ba garage nde ba mécanicien bazobongisa mituka wana babisika nde na mouvement abi na teka malewa na teka ba mikate babiloko abana classe na ba récréation abi na teka ni na teka te na defisa biloko na defisa ba boudin na defisa biloko pona zwa ka moyen kotangisa mwana nga na bekola bien mwana zala moyen alata bien alia bien docteur kaka na sala nyonso ti loka pe na mwa bandeko na ngola mibale muko musu na lamuki kabu na tongo izale pe profiter na lamuki kabu na yebite solo ni kotelanga na sisika osa musa na ndako na biso boy mama biso azala mwana pa azala kandi otala TV
esprit mo bina kaka na daona suko ka ba sena 6 na kangi na telemi na kezando abina kezando na somisimo ba biloko mike ba mapapa bani ba mapapa mo yenyaka boye na somisimo ba biloko na seni na zongi wana na ye na bimisi bilamba na nga na valise na seli bango ka lokwa ndete na suzi ba carton na china bilamba na valise po ezaka na forme bilamba na suzi bilo na nga nyonso na bima na laka ku mwana te mukolo na yeba na zo bima na teli mwana nga na oki mawa na oki pasi na mutema na biti po so na laka mama oninga kutu te na zui moto mbangu na kenda bomba na pa camarade mobwe camarade ka mobile na nga banda ko ninga tana na bomba ni pa na ye wana ti na ke kuna na rond-point ngaba na seli makam na kenda frontière Angola entre Angola na Congo abina kenda frontière ni na Kamako kuna bandeko so boyebi Kamako abina kenda kuna na ke kuna loka pe na daya mwa connaissance kuna mwa ba camarade musu déjà bazala déjà kuna za frontière abilo ka pe na ndeko kanga na pe mwa basuki na ngai na ke wana pe ale na bilo na kende na ona teki na komi pe ko ke frontière na kanga basuki na bundi atuka na umela ki wana Jesus na seli mwa 2 ans wana pona okangisa mbongo pe za facilité pona zo pe mwa ndako na futela banda pe kuna za na ngoshia te poza na ngomboka alobi na kangisi mambongo bagantia na pe abayoka kinazana en tout cas basunenga vraiment muto yako ozanga uta pinda Luanda yo kuzanga na province ana na koti pene na kinana na yo ke Angola na ke Angola na continue pe ka msana nga suki na bundaka ti na yo luka pe mo na bengisi mwana ngai na bengisi mwana ngai atikele na Congo bona lunguli na maboka mama na yeni na Angola kana ndipe na Angola na atukana yena susi mwana ngai na mwana mwasi na mana susi makasi ya mwana ngai oboti basudolo na mwana bandeko za pasi abina bundi na bengisi mwana ngai na Angola na bengisi mwana ngai na Angola na bundi susu badokima banini na bundi lisusu na ndenge toyo ko voyager to ke Turquie na mwana ngai abi to komi na Turquie na ndé place na yo ko kuta siko na mobali na ngai oyo tozana papa bana nga misato to boti andeo ya mwana nga wana na boti na Congo papa bana ngo tozani na ndako nde toyo kuta na Turquie toyo kuta na Turquie wana le nde to kalti ba mai wana ka nde zalati na nde pe to yo vanda nde tozana abi to ume na biso vraiment te mais na landisi vraiment bana na landisi bana vraiment donc to boti bana misa to meto ume na biso te abi bandeko na nde to vandi boye ali na vandi kaka bi maflaka bi ngana mutu mona landavement ba masolo bi site nyonso o ba beta ka ba masolo en tout cas na sabona na landana nga ba masolo po vi mambo comme osala maleo na mukili ba réalité vi na ninga na yoka mingi na yeba mingi na sabona kaka abinela yoka ba réalité kaka oboti mwana mo boto musuna mbali boka bwana oza mwana ano bomba yo ninga kolakisa ye ba famille papa na ete ba conséquences zo mwana to mususu mwana ngwa wakola akeninga ka muntu na famille papa ngo po ba yeba na kite insecte koti na famille ba bilo moka bongo na yoka pe ka bongo otali pe boye mwana pe suka oluka ka papa na ye ngamona kibo mama na talika na bite mwana ngo pa ko mepe ko tuna mama papa na ngazala wapi mama na zana nga na affection na ete mais na nika quand même na yeba elongi na ye ma fleur bi lokwa na yeba ki kombo la bangwa famille muko mususu na koti na Facebook na beti kombo la bangwa famille na moni grand frère na ye abimi grand frère mobile na ngo to bota abimi abimi wana na komi osola na bonsoir azale pe na line bonsoir ezanga ebo na akamwano kenda pinga na MC Facebook on a sala kan uniquement pour na luka bino na sala ma Facebook te na sala la ngote don na fungole seka pona na sepesa mwana abi na sali bongwali na ebisi banzo numéro na nga comme ça to sola na WhatsApp ajipe numéro wana o ze numéro français na ebisi na za na France oui na bongo mwana biso nga bi mwana paza na bien azali na ye bandi ko pasi so na nga suke bandi yango mama Flora bi pasi solo ne bandi alobi tokomi ko sola nga na yebisi bozabi mwana zapu kala zo kamwa kala mwana koli déjà mwana boye 20 ans nga bien mwana penda koli jeune fille penda koli donc akokukulu batazo kamwa bikala batu basalo mabe azo kama ndima ekute kenga mna oluka bango na benga nga na yebisi nga ninga kaka na luka bino
Poto za la ka contact bota apika mwana pas au collège on ne sait jamais on ni ka to garder ba contact. En tout cas na sepeli makasi na kopesa papa na numéro bude uyo mwana nga zana tenga na bite mwana azati na mbisi ke no mwana aza pa grande terre nanga na mzala na evu mana ndako tia za ni pa grande terre na vanda kuna mwe pe na pesa numéro ni mungu izati ngana pe via makamndenge leka ndenge bosunela mwana na temps nyonso na rozo akate numéro na pesa po pa na biso ba kosidika. Donc si matin ngamu wana tant que maman na sepe kaka toza na ba contact pour moi ni sa koli to di kambu mususu esenga ka bino na za na besoin ya bino na to garder kaka ba contact. Donc na soisa ki ka bongo abi ya pesa libongo sila bia na oyebisa papa na ngabi okay problème izate abi sala libongo sili ngamo pesko na tikali wana mafla abi na tikali na ebisi sikoyo mama na bisu na bi mama kutunde bwe na so na famille papa mwana na luka ba na Facebook na so na papa kutu na ebo mama bisa sike makasi usola na bango nini okosola na bango nini siko balobi ninga na pite asepelika mwana komi na France asepeli makasi obateli mwana bisa komi do sepel donc sepel mo ke mwana komi na poto abi mama bisa sike bi bloquer bango ngana bi mama te ko sambela vite ozoka ba mate na ba réalité to sama na mokili o mwana bochi wa ayebi famille na ya bande konete akyolinga kana famille na ba réalité ne to yoka ngamo pe na tena vi ko sambela ba mate to zo yoka na moni kaka na ona tina mo te mi kumbeze ye mama biso en tout cas sepela kitobi en tout cas pesinga kanda makasi na raisonner 18 ba sundoli mwana soki na tali mwana wana ndenge za wana ndenge bande ko leke to zala pembeni mwana mabo kilo to kutana kutunga zana mwana na maboko to lekana ne tayebi mwana tata soki ngane to zaina ba problème mais mwana wana ya muke tete atuka na yebi so fleur bloqué bango na lingi kutu tenga mama siko mwana ngoza mwana mwasi na bloqué siko lobi biso balabi nenga zana droit pas osala fartir te mukolo mwana na ko bala biso to sala fartir to za mbonga dibala to kupesa ako abaro te aboko mwana taza na droit ko sala fartir te nyoso bango ba sali zo banga keno mate ya bani mama biso penda donc ataki nzambe pembe mpo mama biso pas tambelaka ya ataki nzambe pembe mama silikaka na convaincre kaka na mama ça na ngwe loko te to za kata pe mwana ngo ye moko akoma otuna mama papa na mona ye kaka ta na miso abiti munko mususu apre wana alina yo kota kana Facebook suna beti komba papa na Facebook abimi na lakisi mwana na bia otala papa no yimto ko mona papa na yo papa no ye te mama na za affection na ete mais quand même na nina mona ye kaka na ye batelo ni na ye na bia papa no ye mwana kuto ya moni papa ngalobi na moni lokola banzi mama lokola mobala nga akomena ba suka ba kacha ba kata katikati mpanzi ale atiki kana katikati kolwana do ebimisa ke pe aloka banzi voyu mwana bi mama na moni lokola banzi kana bi papa no ye wana abi okay mama ko mitungisa mwana te na ngeka na mona na zala na affection na ete po na ebiete lo moko te don ngeka quand même na mona lokola na moni ici non bande ko eleka alobi po na obeta du solo alobi medite yango na osenga conseil alobi esali pas même un mois na un mois ko kite banda na luki papa kuluta mwana ngana na Facebook po yeka nde muto osola ya mona bengi bwena mais soka tuninga mwana na yebisa kaka mwana azapa gonchanga na zala ne sur place te na boya opese pour mali mwa mwana po na ebike so na pese bandeko na ba osepela directement te ba olinga te za pese pesi manga mwana isimba te deuxième mwana ninga ko sola ba ko convaincre ba ko talisa ba aka mwana azaka mabese leke kanga na koma na da ko sambela mais non na sola na ba on te na ba ki boza so na bongisi makambo sola na mwana na ebise ba ngo abon. Après grand papa kulu tongo ya zu numéro na nga panzi pa batata mbande kona basi apanje pa papa na wala pesi mutu nyoso kuna famille na bango mwana bango ko mipota pesi numéro na nga po basola abande ko sai kaka 2 semaines kaka ndi na obeta solo abikaka mikolo bana to so ina bango ka 2 semaines na mwana apu tata mwasa mwana benginga abengi ngamba mako boza bien neni mwana to yoki ke bo mwana za kuna nzambe mwana biso bateli akomi na poto da ba sepela mwana ba komi na poto yebisenga tata mwasi na yenga kumuna za kandoi na yeme abandaka koleka mwana wana
mokili pasi mama Fleur alobi Itrida mokili eza pasi abanda koleka mwana nayebi te kutu courage nini ya azwaki mpo banga wana ndoi na ngai nayebi kochange ekombo te wana ndoi na ngai dakaloba makambo ebele alobi ye oleka eleki ka 4 jours 5 jours boye ayotindelanga message na WhatsApp. Oh ma belle, pardon ndenge za boye en tout cas sunganga vraiment naza mpiaka na oluka kaka $50 po na futa Minerva la bana po yepesa abala kuna na Congo abala alobaki kaza abala sope misatu ndi na yokaki abala abina zoluka moi $50 piaka po na futa la bana Minerva oko sunga to tinanga $50 na futa la bana Minerva ni esprit ya bien akomi bon esprit ya bien abi Mama Fleur obi Itrida ena moni message wana na ebitelo pende sing etinga na benga na pesa solo yango abi na moni message wana ena moni yango elekenga mobile na kutavanda pembeni wana ena tangi message na okama abi na ngokama ninga ese tala na tanga bi azana ninga na expliquer na peut-être tata moi sa moyen ya mwana bwe oui abi bonga komelo be point bosola na deja nga bi papa to so ili na ete ka to sola nende ni bien si na ne 5 jours yango atinde nga message abi oh yiko tabi oh mo batu musu bazala be point ni ba courage abi ici siko elekeli ngai na vande lekeli ngai elekenga mama kasi tabi na komi ko raisonner nzambe yango ezaka normal bandeko bo kapasi so na biso banzi o esali ke ma Fleur abenga biso apesa biso liso na ya lobi Itrida na na raisonner na bi na li solo nyonso na beteli bino est-ce que ça normal 18 ans to mona na te basundola mona na 2 ans abi na souffrir o mona souffrir o leka bat ba leko liboso ba leka kayo ni ko yo tala ta mwana ta li papa mba ba yebi nde mwana na tanga te abi na oki pasi ti na pesa lisolo na pesa na pasi na yebi te bande ko bo pesa na conseil est-ce que ça normal abi na vandi na raisonner na bi o bende to zo yo kanga na ba réseaux sociaux te ba koma la Congo kuna ni ba koma ba kamba mabe boye lokandi ba oki ke ba na za andi ba sepele bango no so ke mwana za mbongo eza ya piège te boye ba yebi si mama na bango to ka mama bango pe ba za ba te misala kuna na yebi te so pe na bana misu ba misala bali basala nga batrikenga te oto nini po tulilo to koma yo komono tinde mutu mbonga zwi akeno akanyo na nganga asali obe bikola mbongo no monga bibu bani basala nga jete po est-ce que ça normal bato bosundoli mwana lelo 20 bana bosundola mwana na 2 ans 18 ans na bomona mwana te po nde za bwe ko elonga mwana ngata so ba moni na 2 ans na ndenga komi bwe ba oyeba epete me banda koleka mwana wana babanda koleka mwana na ta ya lipa te na souffrir surtout so na moni ba leki ba coach batali mwana te ngana bi ba famille mususu sera ata mundeko na bino asundoli mwana me bino ba leki mwa ba bokilo ba sala mwa samba boya kata ko tika ni fils kata ya paraza mwa sukala ya mwana nini classe ya mwana boye bate boye ke mwana tangaka ti papa na batata maso banda ko vanda esika bavanda ka wana abikutu na condamner batata maso mingite ye na beti lisoni kapo na mbongo oya senga est-ce que ça normal tout le monde a batata maso mususu pe ba mobali pa sundoli mwana mais ye na soni wana le kaka atala nef ataka ka utala ka ya pamba eza de a considération ataka ba bite ko tika mbongo ataka utala ne bande ko leka mwana botala ta mwana kaka batikala osala mutu ba leka ka wa boko kina mpo ko dévier banzela musubo kete banzela musubo mona bino te banda ko leka nsasi ka bo mona ke batiki eko babino moko bon abi lelo ke komina ki na tiki na tindela na tindeli monga futela bana Minerva osuna tata mosa libala ngana bango pe to a famille te po libala déjà ka mwana libala ekufa en plus to kabwana na bandenga bien te ma Fleur biso ki na solisi bango na luki bango na Facebook ezaka po na réalité na biso ndo mwana ko beto musuma na linga bala esenga ka famille papa bazomboka biloko libala na ndenge peza la pe ka mwana alingi na famille wana ndo makambo ezaka kebele yango esalenga kina vandi vi pe ya bamate nde to so yo ka butu moi na monte azapeka mwana mutu fa ayeba pe papa ni quand même basola mais mbala moko dans 2 semaines kana ko sola mama boki ko sianga mbongo na ebite mbongo wana ma Fleur alobi mbongo wana eza ya piège est-ce que bande ko abibo pese conseil mbongo wana eza ya piège
to est-ce que ça non kaka normal na lisolo ninga beteli biso est-ce que ça non normal ko sala manongo peke non bato basalo bablo moka bongo o bandi kutata te ya bolimbisa biso po ngana nzo ko imaginer ngana imaginer ke nde to sola do bakoseskize ya limbisa bosala mabe ndenge ezala kaka toza batu baseskize me basali yango te mbala moko akomenga message ke tindelanga mbongo na futa ya bana minerva ni esprit ya bien na suka ndako bini esprit ya bien donc ye moko ate ya ni esprit ya bien wana po ayebi ke makambo basala eza normal ita kosenga te akomenga abi na vandi na talinga na bi yango eza kindoki te koloka te kaka nini kaka nde baloba pasi eza na Congo otoni oyo eza piège te bato basali mabe aosengo mbongo na facilité est-ce que nga mwana ngo batikaka mwana na vai na mwana na sufu est-ce que baluka ata bayeba ta mwana na nga otanga ndeni est-ce que bayebi no ke so mwana tanga to nini usotika loka baokikena na poto loka na mitwa bato bazala na Afrique bayebi kaka ke poto eza na mbongo oyebi ata position mutu te soki asalaka soki mpe nasalaka te oyebi mpe position na ngai te malama waka tindela ngai mbongo na futa ya bana minerva abiba ndeko na ve na raisonner ngamo na makanisi na ngai nayebi te so na kanisa iba wa mabenza mbalimbisa mais tina vandi na raisonner nayebi te soki eza normal elekeni nga na bina benga Itri da Vérité TV obeta no lisolo o bato bapesanga conseil est-ce que eza normal na lisolo nde na beti eza normal mutu asengi ata pardon te loko ata kuta sengi pardon bango nde basunolelanga mwana oyo na souffrir so na la basi misusu aloyenge pe be mevi na ngebe bana ko mpe bidingalinga me na kanga mutema na ko sambela ndambe sunga lelo na fuseli be fort na ngana ni na ko mipaso na za ali ba omba osenga mbona ebite loka ba yoka na Congo kuna bafuta bana azo senga mbona koncha mbongo mwana bango abi na raisonner trop na raisonner vraiment trop mobile na kuta sidiki. Et puis, alors, continuer à retirer le message. Pour ne répondre à été siko, alors bien répondre à été, pour ne répondre à été, n'a bloqué n'a habité. Ko bloquer on peut nga mon na luka to za ba compte. Si na bloquer c'est qu'il faut na bloquer bango nyos. Siko na répondre à été, ni so na répondre à ino yo répondre do. Pour na mona ke lokwa ndoki. Abiso na répondre no yo répondre ma be no mo lo no répondre à été. Est-ce que ça normal vraiment? Abi azotinda ka ba message lobi nini na chino message lobi loko to lobi nini zani esprit ya bien ko azo balanga ka bonga ba message ezali yango ndeko na biso fleur arbitre de beta no liso na ngana ka no conseil ba to pesa nga conseil est-ce que na tinda mbongo wana pona kuna mutema otinda te problème na nga keza ba pesa nga conseil est-ce que ça normal vraiment ba mimela nga nde ba mimini nga wana ok c'est un mot donc na moni pe na vana na réseau na bi c'est que personne dans une numéro moi pour moi on a déjà 20 ans so na tu peux numéro moi na déjà na pesa bon c'est que moi na nga comme mala like ba ndo benga mwana tinda mbongo bestala we papa no malaja wa dopo ezala bongo c'est que na papa ngo moi ba ndo benga batata masuku nenga ndo ina yo enga ne papa na yo ba ndo benga mwana ba taba baku ba ndo déranger mwana. C'est que na pesa na ngali mwa mwana te ponga na benge ba on esprit ya bien mais quand même faut ozana so na vie faut bazana so na o ba salanga 18 ans ko bokola mwana yo moko mwa si eza facilité otangisa mwana ba classe basi musu batikana na bana bitre da basi musu batikana na bana batangisa bana te mais na bundi po mwana nga tanga pe na be kola bien mwana nga za kana a bien po na yebika zene na papa te bana ya moso kazana papa taza ye moko isala ba on etima bien te skona wana olinga taza lelo kana mutu na ndo kaka azala l'aise yango na sala nyonso po mwana na nga za la bien ndolo penza masungi ngai nandi na komi paso na zali ale mbala mako kaka bwe pas même un mot ke kokomela nga kino na tindelo $50 futela bana minerva bandeko. En tout cas, nous connaissons Fleur a sengi conseil bato bozolanda vidéo pour ngalo na commentaire minga ko sala te bo pesa vraiment conseil en tout cas ba commentaire na bino e sala kitoko makasi alobi atinda mbongo to atinda mbongo te alobi est-ce que na lisolo nenga beteli biso eza na kaka normal e ko sala na bongo bato mo batikeli o mwana pendant 18 ans baleka kalo atako ya otala mwana te o malade o classe o ni bayaka te mais bomona na bango ba oleko pe na kwa lopango na bino pe baleki pe ba moni yo mais ba solisa ko te bakipa mwana te après le là pour 18 ans kaka yo mon po luki bango ke non po garder kaka contact pour moi ni ça ko on ne sait jamais
alimbala moko oseskiza tate ya limbisa ndeko na nga limbisa biso na oyo nyonso tosala mbala moko osenga mutu mbongo yango ndeko na biso asengi conseil alobi oyo eza piège te alobi topesa ye conseil. En tout cas bandeko bokolanda nga bacommentaire na bino esala kitoko makasi. Mama bebe tomo lisolo yango wana yoka lisolo ta commentaire na bino, ta commentaire na ndeko na biso manza posa ma ya conseil commentaire no etsa kitoko makasi. On elangwa ba lisolo yango na ba commentaire na bino d'olive lisolo yango na bota ba commentaire na bino. En tout cas sponsor na nga Mati Makanzu toko en tout cas lisolo yango na memeli bino bota ba commentaire na bino ndeko na biso vraiment azana posa ya conseil alobi asala nini yango amemeli biso lisolo. Bandeko moi conseil muke na nina loba na suka bandeko na nga mibali obolanda video o bino batu bozala oboti mwana osundoli mwana na eba te ebo sundola mwana ngo bowezo na neti nini tema ezale kuna na Afrique peut-être pour na wezo mona ka neti ande na boti si ebo vine baby vine suki mwana ngo pe vine za nini awazane ka a o moneti na te pona ndimi te ke na 18 ans onde ndeko bisa lobi 18 ans bandeko est-ce que bozo yoka 18 c'est belé 18 ans donc bokabwana pendant 2 ans pour ndeko na biso fla robi na 2 ans na banda bakabwana 2 ans pendant 18 ans nyonso batika ko ya kotala mwana te ata sukala tani mwana bela zo potana mwana stala biye moko mais place yo vandi ndeko olie fufu okitisi fufu oyebi te ke mwana nanga escalier yango zala nini amvutima kaka toloba to mutema kaya mabe yo ozolia na ndaku na yo po balobi ozala na dépôt masanga c'est que par jour ane moko teka ata kutu zala na dépôt masanga te papa obotisi mwana batufuza ba charge na yo yo banda ko lia mais otikeli muninga charge nzambe paza malama sungiti akomi koto ale yo tata mwasi bandeko langa to boyi te ko sengela mabeta ko yepe ko tinda mbala moko ifo ko yoka pe soni na vie so za na soni te za mabe so za na soni to amuto yoka soni te ngoma no stala ba artabu pone singa na osa eloka bote na mwana no mwana ngoto sundolaki mwana ngoto tikaki melola komi na poto soni kutu na oyoka do soki na bandi ko benga elo na ndo benga yaya limbisa kaka limbisa ndeko na biso yaya limbisa kanda donando senga ba pardon donna banda ka ko s'excuser en nyons pour olembisa mutema mutu mais yo te mbala moko mbongo siko mbongo to ebite na comprendre pete eza piège ka ndenge mo fleur alobi est-ce que eza piège te boloka mama na za muta mistala bali ba trikenga mwana to bali ba sangelo ko bo mabe po na moni normal te bande ko bino mo bocha ba conseil bocha ba commentaire po nga pe na moni lo na oloba te ndeko la biso meme biso lisolo botaka ba commentaire na bino en tout cas et ça la kitoko makasi vous partager mes conseils na ba mibali o nyonso ta yo muto olanda ngai soko za na mwana moko osundola papa eza kitoko te soki na mwasi bokabani pona nini biso bibala ba congolais mabala na biso ba congolais aka soki bokabani na mwasi mobala sundolele o mwana la plupart eza la bongo eza rare o mona mobali bakabani na mwasi azoki pe mwana donc mibali na biso ba congolais so bokabwani na ye kaka aji mwana tikelo do mwana komi ya mama soki mwana na pa bebe akomi ya mama soka bongi nde ya ye siko asundoli mwana lelo mwana komi na poto bokomi oluka dimaka bwana bosola na mwana bande kuza pasi ya ete ya biso ete ya biso vraiment en tout cas na komi na nga na suka ya video na ngai na pesi bino nyonso ba mbote babutu malamu oyo nyonso kolanda video oyo po partager yango soki eza première fois na s'abonne olanda ngai Itri da Vérité TV en tout cas bo s'abonner vraiment massivement et ça la kitoko makasi nzambe na lola akozanga te kopambola bino en tout cas bo partager video bo ta ba commentaire et que ça la kitoko makasi na komi na nga na suka na pesi bino bye.